nchi yetu ya Kongo. Yenge keno kwa makesa mama kwa mabuzika Kongo. Kadiri kabuda tuma mama ndafwa. Nepitiatia. Samba luna samba kwa fumu mwanda Kongo bidikani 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 Alwa bengi balongi watigolo fumu mwanda Kongo meniza ya Samba luna samba kwa fumu mwanda Kongo bidikani Samba luna samba kwa fumu mwanda Kongo bidikani Samba luna samba kwa fumu mwanda Kongo bidikani Kongo beno lwa botazo kadi lwa zulapo ikole kiasiku Samba luna samba kwa fumu mwanda Kongo bidikani Bayukulu mwanda teni jangala leno bakongo Ulumweni makere salu yangala leno bakongo Ulumweni libo tulu yangala leno bakongo Uki mangu kwange yizilomba yulengo Mama vita kwange yizilomba yulengo
Wembanko si kwange yetu izilomba lulengo Yala manganga kwange yetu izilomba lulengo Oh Pinama Matondo mingi solo pena tukana balandi na kati na Congo bololo talabiso wana bomo mesono to yeli susu en tout cas ba ma batata bandeko balandi ya Congo bololo na après-midi ya lelo pambate lelo ezali ya solo pena tukama mokolo ya lomingo. En tout cas, toza na kati ya campagne électorale ba ma batata bandeko balandi ya Congo bololo. En tout cas, na kati na Congo diakati. En tout cas, ba ma batata bandeko balandi ya Congo bololo. Lelo ezali ya solo pena en tout cas mokolo mwa lomingo. Mokolo mwa tukumi bale na mine ya sanza mine mobu akotomi bale na tukumi bale na mibale. Tokomi bongo na ngonga ya zomi na mine na miniti motoba. Elingi koloba ngonga ya mibale na miniti motoba ya sima ya nzanga. En tout cas, ba ma batata bandeko topesi bino banso ba yenge kino. Ba mbote pe balosako na bino banso. Ezali ya bino molobeli mbuta bo pele bobala. Elingi koloba malamu koloba. Moko ya etuka ya bangombe na Grand Équateur. En tout cas, ma tata bande kwa landi ya Congo bololo. En tout cas, toye lisusu na pokwa na lelo. Na après-midi ya lelo nengena roba. Poni tokomi na pokwa te. Tozana na après-midi. Pambate tokomi na ngonga ya zomi na mine na miniti sambo awa na ngonga ya Europe centrale. En tout cas, tozana édition spéciale Congo bololo. Et pas wapi en tout cas mama tata bande kwa landa Congo bololo toko yamba mbuta mambote en tout cas kuna na kati na palais royal et pas les grands maîtres de mandat semi tout mwana nzambe en tout cas ay ko pesa biso en tout cas mama tata bande kwa landa Congo bololo le bilan c'est-à-dire que il y a cotisation au bande kwa biso baza ko pesa pona campagne yako même les grands maîtres de mandat semi soro en tout cas na kati na Congo diakati et puis particulièrement na matade pa en tout cas ba institution provinciale ezalaka pona ete akoka soro en tout cas kozala prêt à peuple na yi. Alors ba mama tata bande kwa landa ya Congo bololo ma pona miezali bel et bien ezali ma pona miezali le 6 mai ba mama tata bande kwa landa ya Congo bololo motako sabinote atinda bino ba intoxité ba fausse information te tout en disant que bon voilà ba nini maponami kozali sous-souté alors gouvernement lingue se concentre pendant maponami en 2023 le vunu lokuta maponami ya poste ya gouverneur ya Congo de Akati ezali bel et bien le 6 mai ba ma tata bande kwa landa ya Congo bololo alors gare na ba oyo ya mitema mabe ya makanisa mabe pona kosala ba information à lokuta pona ko décourager ba oyo baza motivé pona ko tindika les grands maîtres de mandat semi en tout cas na kati na Congo de Akati pona ko battre campagne auprès nos pas ba député provincial pona ete ba ko kasoro en tout cas ko pona ye comme mokonzi ya ko tambusa soro en tout cas Congo de Akati. Alors to bengi soro en tout cas mbuta mambote pasala na biso bilan hein hectare ya makoki oya percevoir déjà hein pona toko wa koyeba o eza kozanga boni pour que likambo etali kolue ba mituka ba ma tata bande kwa landa Congo bolo boyebi yango très bien les grands maîtres ne mandat semi azali chômeur azali lisusu député te alors lokola azali député te aza ko percevoir likuta mokote et bundu dia mayala o ezali parti politique na yek pe parti politique ya ba panafricaniste ba oyo baza ba panafricaniste baza banani baza bato baza na bolingo solo pena en tout cas na continent na bango bato balingi bo bango c'est-à-dire ko tombola ba valeur morale et spirituelle politique ya bango ya importé te ya ba payate alors bango baza ko se retrouver na kati na bundu dia mayala un parti panafricaniste d'avant-garde. Alors, donc, et ces partis
politique panafricaniste d'avant-garde, Otobengi Bundu Diamayala, et recevoir kata likuta mon côté auprès des autorités Yakati Yamboka République a démocratisé du Congo. Alors, Bama Tata Vandewalanda Congo Bolo. Alors, le grand maître Mandassé Makozwa Mbongo Wapi, pour que, d'abord, après sa caution, pour être Akoma candidat, Azwambongo Wapi, pour être Akwako battre campagne kuna auprès de députés au Bako voter. Bama Tata Vandewalanda Congo Bolo. Alors, donc, le kola biso tozali ba panafricaniste. Tolingi mabele ya bakoko na biso. Alors moto azako bundela mabele ya bakoko. Moto oyo azali ko bundela la spiritualité na biso. Moto oyo azako bundela politique ya air diverso. Moto azali teinté de la spiritualité ya biso. Hein? Un politicien teinté de la spiritualité ya biso. Alors donc, les grands maîtres de Mandassé, mais c'est tout ça. Biso ba panafrika et sengeli to tia maboko na mabenga to pousser ye to kanga maboko te to zelate ke bato mususu basala na place na biso. Non, c'est du fainéantisme, je vous le dis franchement. Alors bama tata bande kolanda Congo bololo opportunité ya komona moko na biso asimbi nano ata institution ya monene lokola gouverneur ya Congo central et sengeli biso to sala Moussala wana. Même ata les grands maîtres de Mandassé Mazaki na ba moyen na yi. Biso to kolobagete, ba moyen na yo wana bomba yango. Esengeli biso to sala. Parce que esengeli na bino koyeba ke eloko yo bozwi yango avec la peine, avec la souffrance. Yango de bo garda kango jalousement. Mais eloko ba pesi bino na ofele bo sali effort moko te. Boko mon na valeur na yango te. Alors, Bama Tata Vandewalanda Congo Bololo. Alors donc, essayez tout travailler. Tout sala. Parce que Nzambe Ampungu Tulendo asala kesika bato basala ka. To lela kakaka te. O balingi bisote. O balingi bisote me biso moko to milinga. Soki to li milingi yangonde to sali ba makamu ici Bama Tata Vandewalanda Congo Bololo. C'est ça le miracle. Alors, tozo zonga mata tabandeko to benga nano mbuta mambote apesa nano biso baye oyo bapesi misolo ekomi boni eke koki pona kolue ba mituka oyo komema équipe mobimba na kati ya Congo dia kati parce que les grands maîtres de Mandassé n'a pas les moyens. Alors c'est à nous de lui pousser. Équipe pour la terre. Bama tata bande kolanda ya Congo bolo. Bozo bebi sa bambongo na kopesa ka ba pasteur. Ba pasteur wana bazo somba mituka plutôt ya minene bazo tambola kana yango na mbongo ya bino ya souffrance. Et puis bozo gagner rien à sima kopesa ka ba pasteur wana bambongo. Vous comprenez? Alors na yango esika oyo boko bénéficier, boko za na sécurité parce que soki moto ya malamu lokola les grands maîtres de Mandassé mais à la tête ya province ya Congo dia kati. Et Congo dia kati ezali na poumon économique ya makasi. Et que moto ya yebi ko gérer mboka wana. Na yebi so ba ma tata ndeko. Miracle ego bimano parce que bato bako koma sécuriser ba entreprise eko sala avec mosala nango ya malamu avec sécurité. Ba magouye kozali susute, di vol kozali susute, bato bakozwa misala na kati na Congo dia kati, et Congo dia kati kokoma un modèle pour tout l'ensemble ya République à démocratiser du Congo. Est-ce que c'est ce mot? Alors bama tata bandeko, tous nous devons travailler. Bon se décourager te. Dire que non, à poste à gouverner, ce n'est rien. Non! Non, il ne faut pas dire ça. Poste à gouverneur peut cacher quelque chose de grand. C'est-à-dire que lorsqu'il y a la bonne gestion, et comme modèle, il y a la province, il y a surtout, on va copier. Et comme il y a comme alors, bon, décourager, te, na bato, oh, bazo pesa bino fausse information. Que non, ma pona mezali, te lokuta, ma pona mezali. Alors donc,
Boyebi très bien que l'ennemi à combat, c'est le découragement. C'est ça. Alors, na yango bama tata bande walanda Congo bololo. Soki biso tozana force ya kosala te. Tozali incapable ya kosala. Alors, nous avons quelqu'un sur place. Oyo apporter garant ya kosala. Alors, siko tosani, esengi kotindika ye? Esengi kotindika ye bama tata bande walanda Congo bololo. Voilà, to benga nano mbuta mambo te toyoka. Sima na yango tokozonga lisusu mpona ko attirer attention na bino bama tata bande walanda Congo bololo. Mbuta mambo te yenge keno mbote pe balosa kono kuna na mboka mokonzi Kinshasa. Olobi boni. Yenge kulutu. Utabo pele bopala. Matondo mingi pona parole. Mwana Kongo tekela ba mpofa yuzela ba ya ndibina mane mukisonga talu zela mudiande luzela sane. Mono kumwame mambote batanga mudiame vuini muvela ndamba sabe vuini muvela palanga kita pampalanga kwami bambute bayaya yenge kieno matondo mbuta mundu. En tout cas, matondo mingi mbuta mambote en tout cas isengoli susu pona kozana susu en tout cas na après-midi lelo moko alumingo pona ete toko kanano koyeba ndenge nini makambo mazali kotambola kuna. Alors mbuta tozalaki mbali boso opesi biso liste ya bato oyo baza kopesa makoki. Alors sikoyo na mokolo malelo omekana kopesa biso lisusu bilan ya bato oyo bapesi misolo na bango. Eske misolo bapesi mutango nango ekoki pona kolue mituka ya kokoma kuna na kati na Congo de kati? Eske ezozanga lisusu combien? Alors bao bapesi bazali boni toko akoyeba en tout cas na après-midi ya lelo. Olobi boni. Matondo mingi kulutu na cité batu oyo tu bapesi mbongo na bango. Ya liboso mbuta Samu azana mboka Londres atindaki $1000. Yaya Desua azana mboka Londres atindaki $500. Mbuta Lukombo Mayala azana mboka Londres atindaki $400. Zikwa Mwanda ezana Gabon bango batindaki $50. Kunzidi Akanda utakunzidi Akanda ye azana Angola atindaki $300. Mbuta Mpanzu Anzinga atindaki $200 aza toujours na Londres. Mbuta Mompia Malembe azana France atindaki $150. Mbuta Samori azana France atindaki $150. Yaya Nene azana mboka France atindaki $100. Mbuta Vuvu atindaki $100 azana Kinshasa. Mbuta Bopele Bopala azana Allemagne atindaki $90. Mbuta Tetolo Kinza azana Canada atindaki $50. Mbuta Mbala wa Muzwa atindaki $50 azana France. Mbuta Ntoti la Congo atindaki $20 azana Kinshasa. Mbuta Kalunga azana Londres atindaki $50. Mbuta Longo Ajane atindaki $50 azana Italie. Total epesi $3,460. $3,460. Matondo mingi. En tout cas, matondo mingi mbuta mambo te vraiment na démonstration na bakombo oyo opesi biso na ba oyo bapesi makoki na bango. Bama tata bande kolanda Congo bolo. Botala bino mo tozali combien?
tozali ebele mais tala baoyo bauti koparticipe po tala bino moko mais bolandaka mpe exemple ya baninga lingombo tobengi kimbangiste soki balance kaka tintani okoyoka kaka 10 000 ebimi mbala moko 20 000 30 000 40 000 mais tala mbongo ezokenda pour rien. Qu'est-ce qu'ils font avec ça? Mais esika oyo to sécuriser makambo mais tala ne bozo beta makele pa après bokomi kolera ke no balinga bisote. Alors ba oyo bauti ko pesa to pesi bango matondo mingi, ce sont les panafricanistes. Bo balingi mabele na bango, bo balingi makambo ekenda liboso, bo balingi mosala ya bakulu ekenda, mosala ya tata nzambe afungu ekenda, mosala ya fumu kimbango ekenda liboso. Bama tata bande walanda Congo bolo. Longi ya Congo ne mwanda nsemi. C'est lui-là qui a été prophétisé par Fumu Kimbangu. Alors, koede mosala ya ne mwanda nsemi ezali koede kombo ya Fumu Kimbangu. Koede kombo ya bakulu. Koede kombo ya ne mwanda Congo. Koede kombo ya tata nzambe ya Puntulendo a Congo. Kokanga maboko ndeko yo zako yo kabiso. Okangi no maboko. Olingi ko participer te na mosala oya bakulu. Ya envoyé ya le Seigneur à Congo. Ya moto yo Fumu Kimbangu alobaki na kosenga na mazulu batindela biso longi pour enseigner biso la mystique Congo akomela biso mokana mo santo. Yo kangi maboko pona kopesa. Ozwi mbongo na yo po olia kaka soso moteke omela mongonjo. Ndeko, est-ce que oyebi conséquence? Hein? Oyebi conséquence? Si ko zoko laisser ma pambole kenda kaka ndenge wana. Ndeko, il est temps. Tozali ebele. Mais tala, seulement combien? Une dizaine de personnes au va participer. Pourquoi? Ponanini, c'est la honte. Et je vous dis en toute vérité, échec ya les grands maîtres de Mwanda Nsemi. Ezali échec ya yete, mais échec ya biso. La honte pour nous. Parce que tolobaka kaka vova, tolobaka kaka. Mais na action, il a que pourquoi? Alors, Mboutama Mbote, sikoyo ezo tikala combien pote motango ekoka kokoka pona kolue ba mituka. À peu près combien za kozanga? Matondo. Matondo mingi kulutu. Bon, pona location ya mituka ko cha fixe penza ya mbongo ezana mwa pasi mukinano. Anu penza ko etenga foto ke penza ba bis. Ba bis fo ekende ba grand car oyo za ba carrossel kolo fo ekende. Na ba jeep etenga penza moyen, etenga penza moyen pour campagne ezali koto kende ezali panongo bati. Ouais. Eza pe ali bati pour batu nyonso bazo se préparer pour kokita matadi. Na ba carabia o ndenge risque ba désordre ba carabia de mon macha. To campagne pete. Ya ngwana penza etenga penza ba muta penza basala penza na ba yaya bacha maboko penza na oshi po mutu tu atina kimbongo na moite place moko te oyo basuli na grama de mutu ba tina mbongo akamuza ko gati basola na yemoko ere makamutu na oya ya liboso ya nini ya kandidati batu batinda mbongo kaye nyo sana maboko na azoba lista batu batinda mbongo abomba ngona na shambo kuna ko asala la ngombe makabude ko tinda mbongo zako tiso tini mbongo aloza be fozo na benediction na oyo peso ki pe stili batu ba ko tinda mbongo osasuka yango abomba ngo na shambo yangwan na tout ça l'effort et abosa na ramujute oyo amoni patite ape aliati asa obligatoire fois lia butu amoni patite fois lia yangwana to chama bugo na baposhi to sunga ipo akita Kongo Central pour mbongo nan fuyo sumba bataka baloso fuyo sumba bloque peut belé bloque belé penza moyen penza ya mukie to sumba kutu na drone
somba ki drone ndenga copy de somba ki awa ko image nyoto saonga mingi na ba telefone tiko somba ki drone ça ni va parler mais tozaka na pili kaka moko ya wana yesenga tatu somba ta 2 piles 3 piles pour te renforcer tout quitte na ngona matati en tout cas matondo mingi vraiment matondo mingi mbuta mambote. Alors bandeko vous en a confiance mbuta mambote. Je vous dis que vous en a confiance. Na ebisi no vous en a confiance. Boebinga très bien, moi j'aime la vérité. La vérité c'est ma nourriture préférée. Alors so na ebisi bino que vous en a confiance, vous en a confiance. Parce que mouton surtout azoti na mbongo na ye. Mbuta mambote akomisaka yango intégralement. Otindi mbongo na yo, obengi mbuta mambote a côté en contact dans les grands maîtres à remercier yo. Alors voilà la transparence de Luka. Équipe ezaka liboso ya ba mbuta zola ba sangana tout ça, tous ces aventuriers là. Hein? Bango mosana bango koyiba mbongo. Koyiba mbongo. Est-ce que yango moni bo perdre confiance? Je comprends. Hein? Inquiétude nabino. Mais cette fois-ci, cette équipe, ils sont transparents. Boutaman Bota est transparent. Ils ont été kazumbongo à tiena posité. Non. Mbongo na yo tindi okoyoka. Mbongo no esi keye par les grands maîtres okoyoka mbongo na ye. À remercier yo. Alors voilà la transparence. Bobanga na bino te boza en inquiétude de mon côté. Et en plus de ça, ma pona mezali bel et bien les 6. Et ce que na bino boye bake lelo o ndenge nazo koyebisa bino bato oyo bakende kotia ba candidature kanisa province ya muke lokola Congo ya kati bokenda kotia 23 40 c'est pas moi ya ba candidat. Alors tala ba candidat wana misala na bango ya mabe bazali kosala. Alors babe na Congo bo fungola miso ezali à venir na bino. Moi, je suis qu'un simple porte-parole. Pour les membres de Abundu Diamayala. Alors donc, Nayango, bofungola miso. Tala ba candidat wana yon surtout. Ba moni présence ya candidature à les grands maîtres de mandase, mais na pression na bino. Ba komi ko sala nini? Koya e pa les grands maîtres de mandase. Hein? Koya e pa na ye. Pour que y a retiré candidature bango batika na place. Botala makanisi ya batwana. Tala bino moko makanisi ya batwana. Donc bango bazo kanisa ke bango nde bazali ba bon gestionnaire pendant que ba gérer donc province wana des années sont que donc ba bimisa bino na pauvreté obozana yango. Et pourtant province tondi na kita. Suko eloko nini bango bakosa lisusu baya koluka ke les grands maîtres de mandasem a retiré candidature na ye ba a soutenir bango. Mais on les a dit donc ko zanga considération na mutu. Est-ce que batu wana oyo ba petit candidat wana oyo ba tie ba candidature na bango na Congo na poste ya gouverneur ya Congo de Akati? Est-ce que ba yebi valeur il y a les grands maîtres de mandassemité ou bien bazo sarango donc sciemment hein manque à considération au lieu bango ba longola ba candidature na bango ya mike ba homme de petit esprit ba ebi ko gérer mboka te de voleurs de bateau ba miyibi mosala bango ko piller ko appauvrir notre peuple. Ba retirer ba candidature na bango batika les grands maîtres le poids lourd atika na yemoko non bango bazwa koya na mwa makolo na bango nyamu pona koloba ke les grands maîtres na mandateur a retirer candidature bon donc ba pesa yembongo na ye a retirer candidature ye bango siko ba komana hein à soutenir bango. Mais vous êtes comment vous hein? Alors, bande kuna biso ya babena Congo. Bato wana
o ba tcheba candidature wana et senge bo s'occuper na bango. Ce sont des criminels et voyous, des petits voyous. Baza ba voyous. C'est pas possible. Botala bino moko na province moko bato na bato bazo koluka kotia candidat na bango. Baati lukwebo mboso ye atio ya ye candidat. Mais yo mboso ozali moto ya province ya nini ya Congo de Akatite. Oza moto ya Kivu. S'occupez-vous na Kivu. Siko candidat na ye un mot swahili. En tout cas, ça c'est jouer avec les gens. Un mot swahili. Akoma gouverneur na Congo de Akati. Candidat en mboso. Alors, Tshisekedi, Ouazali président de la République, il n'est pas un candidat. Mais si on a un candidat, bon, mi balé. Yo province na yo ezali Kasai, ozana candidat kuna na Kasai. Isu candidat, ozo isu candidat na province ya Baninga. Mais ça ne va pas, non? Oyo mosusu Hippolyte Kanambe. Hippolyte Kanambe mwana tuti Rwandais mopaya. Yepa oya ye candidat. Wapi na province ya Congo de Akati. Mes chers amis, ça c'est jouer avec les gens. Ça c'est de la blague, ça. Ils ont sakana vraiment là-bas. Alors mes chers frères Babena Congo, l'air est grave. Et tango il faut ni angoyo. Soy borate mbalo. Ah, esili hein. Esili. Tango il faut ni. Ndenge bino moko boloba ka Babena Congo yangoyo. Bomoni bino moko candidature les grands maîtres Mwanda Semi et belle ici bango ki pelekesi. Ba komi liboma. Bazo ko yeba ndenga ko sala te yango bomona ki ko pousser ba science électorale yango ko pousser mais cette fois-ci ba moni moyen ko pousser zate. Ba moyen ko pousser zate. Mais esenge na bango ko yeba ke le grand maître Mwanda Semi c'est pas lui qui est a sollicité à la gouverneur à Congo de Akati. Yete! Ezali le peuple Bena Congo, les Bena Congo, bango bato basali ba pétition na bango. Ba valider. Que non, biso tolingi na Congo de Akati, ne Mwanda Semi a konza biso. C'est la voix du peuple, non? Bon, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Bon, c'est comme ça, la voix de Dieu, n'est-ce bon, on a mis un bino obéla ya ndenge na Ethiopie. Azara bazara na banzete. O bino obéla. Azara na banzete. Si ko peuple a lobby à travers ba signature. To signer, to sali ba pétition. To lobby pauvre sezo kufa. Alors donc ba onyo surtout ba leki awa ba lingi biso te. To lingi cette fois-ci oya ko konza biso ne Mwanda Semi. Alors, bazui pe mbongo na bango, basali ba cotisation na bango bazui mbongo. Balobi les grands maîtres de Mwanda Semi mbongo yango ya caution. Kene opesa sa caution. Ye pas zui. Aki ko pesa caution. Azali mwana etinda ya peuple na ye ya Babena Congo. So ipesa ki apesa caution pour na Congo mobimba. Ba congolais yon surtout baza ba véritable panafricaniste, ba ko sala cotisation, ba allez, ba pesi pour la candidature il y a président de la République. Mais le col wana ezana noté. Ezali kambo ya Congo de Akati, gouverneur à Congo de Akati. Alors ba Bena Congo ba sali cotisation. Ba lobi to tindiki yo. Ya sana ni alo ba kete na lingite. Oh mais non. Non. Wana ezali donc non assistance de la personne en danger. Ce qui est grand maître de Mwanda Semi bongo, c'est non assistance de la personne en danger. Donc les grands maîtres a dit donc Mutumabe natango wana qui a beaucoup assisté peuple na yo en danger. Alors peuple bango moko ba pesi caution, a pesi caution na ye, a pesi candidature na ye, ba maintenir candidature na ye. Siko po akita. C'est toujours les mêmes peuples. Baza ko sala cotisation pour batindika ye akende. Siko yo bino bozo ya nyamu na makolo na bino kola ba mabata bobi ke non ya retiré candidature
C'est-à-dire que vous avez insulté le peuple. Vous insultez le peuple de Congo. Honte à vous! Honte à vous, le pauvre candidat. Na poste à gouverneur à Congo de Akata. Honte à vous! Le Mbouazantatu. Bana misala ya bapaya. Hein? Bato bazan na kati ya franc-maçonnerie étrangère. Honte à vous. Vous n'avez pas le respect envers le peuple Bénin-Congo. Vous, les petits candidats, na poste ya gouverneur ya Congo de Akati. Na ba mama, bazo kota na ba kopi wana. Ini mama, wazali censé ya ko protéger bana na ye, ya ko bomba bana na ye, mais ye aza ko exposer bana na ye. Ake ko zara candidate ya Motosongolo Pakala. Oya lo bake te. Poiloura sa koti wananga na koza candidate, je ne veux pas le problème avec mon peuple. Vous n'avez pas le respect de Bénin Congo. Vous. Bino yon soto botie ba candidature wana pona ko luka ko intercaler candidature ya le grand maître Mwanda Sepe. Vous n'avez pas le respect. Osoma na bozo sala misala ya bapaya pona ko détruire la terre ancestrale. Mes chers frères Bénin Congo, réveillez-vous. Réveillez-vous. Bola muka. Moma yango yo. Tango ifweni yango yo. Ndenge bino moko bolobaka. Alors donc, bama tata bande kwa landa Congo bololo. Yama tozo senga solo penala bande kona biso oyo nano ba contribuer te. Na kotanga quelque no obo contribuer nano te. Mbutama yamba awa na Allemagne. Toyoki kombo na yote. Mbutama yamba. Yaya manika na Allemagne. Na Leverkusen. Toyoki kombo na yote. Na cotisation. Pour na été le grand maître de Mwanda ma kende solo pena na Congo de Akati. Mbutabeli na Londres. Toyoki kombo na yote. Yaya maimona. Toyoki kombo na yote. Na mboka ya France. Mbutabayelele na Belgique. Fumwazikwa. Toyoki binote. Na ekipe no mobimba. Yaya mukaka. Toyoki kombo na yote. Mbutaboselu na France. Toyoki kombo na yote na cotisation. Yaya Lutumba. Je vais dire Yaya Lutumba. Molonga ni ya Mbutaboselu. Toyoki kombo na yote na cotisation. Mbuta Lutumba na Suède. Toyoki kombo na yote na cotisation. Mbuta Otia Bini Mayakama Ikelemba na Suède. Toyoki kombo na yote na cotisation. Yaya Longa na Allemagne na Berlin. Toyoki kombo na yote na cotisation. Alors Mbuta Ngimbi na Londres. Fumwanzikwa. Toyoki kombo na yote na ekipe na yo. Mbuta Mavinga awa na Allemagne. Toyoki kombo na yote Mbuta Mavinga. Le professeur. Mbuta Basombo, grand commerçant. Toyoki kombo na yote, businessman. Toyoki kombo na yote. Mbuta Basombo. Mbuta Bondeka na mboka ya France. Toyoki kombo na yote Mbuta Bondeka. Mbuta na biso Lukeni, Prince Lukeni. Grand businessman na kati Afrique du Sud. Toyoki kombo na yote na cotisation. Mbuta na biso Kimbembe na Afrique du Sud. Toyoki kombo na yote na cotisation Mbuta. Mbuta Muteto na Canada. Mbuta Muteto ozoyo kanate. Toyoki pe kombo na yote. Mbuta Ntseka awa na Allemagne. Mbuta Ntseka obomami wapi. Toyoki kombo na yote na cotisation. Mbuta Vanga. Mbuta Vanga awa na Allemagne. Na molonga ina yo. Toyoki kombo na binote. Alors bandeko. Totangi kaka bandeko wana. Sikoyo bovani bokangi maboko. Bolingi nini? Batu muso basa na place na bino? Hein? Basa na place na bino? Non, mes chers frères. Vous devez travailler. Nous devons tous travailler. Hein?
esengeli tosala topesa solo mpena lokumu na bakulu na biso topesa lokumu na fumuki mbango soki bosali te bopesi fumuki mbango mokongo fumuki mbango akopesa bino mokongo bokosouffrir na humanité oyo omoni esengeli na bino boyebake les dangers arrivent d'ici 2025 les dangers arrivent esengeli boyeba il faut préparer terrain tolobaki tozala na mobundeli oyo azokobundela biso tire terrain parce que biso tozali incapable ya kobunda. Alors moto ya prendre le flambeau ya kobunda sur le terrain les grands maîtres de magasin. Alors il faut soutenir, non? Il faut soutenir. Il faut préparer le terrain. Bama tata bande ko landa Congo bolo. Alors voilà. Bama tata bande ko to sali rappel wana na bande ko na biso parce que date ezali limite ezali jusqu'à le 27 parce que les deux il faut balongwa. Balongwa na Kinshasa pona ko kita na Congo de Akati. Moi temps etikali bosala rapide. Bosala rapide. Mama tata bande ko landa Congo bolo. Toyoka ke bo bengi desambuta bambote botindi tout fait nombre. Moi 50 bozui tinda pour bateke na zelaka soki koki militaire so salia ko ekoki na mongongo na tout fait nombre tinda. Alors voilà, mama tata bande ko balanda Congo bololo. Tomona ka ba pasteur oyo komona bango na ba mangomba ba ko lancer ba titani tala ndenga bato bazoko kenda kotia ba mbongo. Bazo vimbisa bato wana mabumu pour rien. Et bato wana bazo somba bandako, bazo somba mituka, ba komilo kwa ba homme d'affaires. Mais et si kao yo motalobi a ko travailler pour le peuple. Alors, nous devons mettre les moyens. Ba tata bande wala nda Congo bolo. Voilà. Tala ndenge bisoto, au moins ndenge nazo loba nazo toka. Tala. C'est l'énergie, non? Et ça, l'énergie, nous sommes en train de travailler. Vous aussi, vous devez travailler, mes chers frères. Est-ce que nous ne pouvons pas avoir une seule fois, un jour, où tout le monde allait errer? Tout le monde s'est perdu. Kakaba insulta kabiso, ba humilia kabiso. Mais il faut quand même, une fois que bon, écoutez, tous allez heureux. Parce que tout le monde, moko abiso asimbi une grande institution. Voilà, maman va tata bandi wala da Congo bolo. Voilà. Matondo mingi soro pena en tout cas na bino baso. Oyo toyaki pona bino pona après-midi alero. Alors donc esengeli vraiment en tout cas beaucoup akosala quelque chose. Parce que le temps presse. Alors mbutama mbote na kaniso zana biso wana to komi na suka. Alors olobi boni mot de la fin na yo. Oyo koyi ko lancer na bande. Matondo mingi. Oluto. Congo Central nde kaka biso na biso va parler royal. Komi kaka Congo Central. Ya mwa zo talisa mingi ba député ya Congo Central. Bali na bango mbongo. Basala ba fantique, bali na bango mbongo, pesa mbongo ya mboka. Mais candidat kaka moko kaka ne Mwandantemi. Po ne Mwandantemi yende kandidati ya mkama monaki lelo ba matisi ba élection ate changer date ba wuti pesa la congrès simbi tengate suka wa ika ko note ba date fixe ya mwana po parmi ba tutu ba pesi ba kandidati kuna ka mutu ka moko nde ba kaka mutu moko to citer ba kombote bile mombo yebake aza très fort. Pour ceux qui gouvernement en place lokiye pour ezali pana ngubate c'est que penza tozana mutu oyo aza très puissant na niveau Congo Central. Ya mwana biso to sala effort to tindika ye pour oyo ne ba yeli ba makamba yeli abengani ba ngabwa kisho biloko wana ya otala ka peuple na Congo Central. Ya mwana biso ne siko tsa ko mabuko na ba poche to kidisa ye pour ba petit mike ba pesa kandidati kuna baleki awa na palais royal baleki awa pamba ti ba olega ko ba yebika awa nde makamutu eza awa bango tu bazo lega awa yango ayebita ngo tu royo eza tu sabino te boren pona pesi ba tu ba bikonzi na pesi ba atu ba pesi ebele
mais moi ba reconnaître bon jida Congo exact moi ba reconnaître bunde mayala exact to turo ngamo na sobi asimi to boyo bateau de commandement na maboko na okita Congo central ya mwa doza de so makazi to kinsa mfumo na ntena Congo central to yebike victoire na maboko na biso matondo mingi bulutu. En tout cas, matondo mingi mbuta mambo te na ndengo zalaki solo pe na tout cas na biso na pokwa na après-midi alelo. En tout cas, matondo mingi vraiment. Alors ba mama tata bande kwa landa Congo bololo, bo partager Congo bololo. Na ba imboka nyonso. Bo s'abonner. Bande ko na biso oh non na zwaki numéro te, ozwaki numéro te parce que oza abonné te. Ezate ke so na sisi na ko resus ko kabola bino na ba WhatsApp, c'est du boulot. Alors, qu'on s'abonne et qu'on permette, bino que ceux qui n'a projecté vidéo na YouTube, bozu yango automatiquement, sans que na korakolika koti na bino na ba WhatsApp na ba groupe. Alors, bo s'abonner, pe bo liker, et puis qu'on s'abonne pe ko salake, tous à la protéger na bato bidongolo misu oyo ya YouTube yo. Na moni déjà bati nenga notification déjà que non, hein, na ba mesure mususu bazu ya sika. Bah, biso tokolemba te tokobunobe kobunda ti suka. Ah, voilà. En tout cas, matondo mingi mbuta mambo te wana tokute na isusu mbala ya sima. Matondo mingi. Ingeta. En tout cas, que le Seigneur à Congo nous bénisse tous, bénisse les grands maîtres Néomanda Nsemi et bénisse la République à démocratiser du Congo, l'Union de Timanti. Ingeta, Ibobo et Ibobo. L'Afrique sera construite dans l'Olenge Ekipata, a dit le grand maître Néomanda Nsemi. Matondo mingi Nabino Banso. Matondo. Mvuka Timanti, Afelika Diampa di Finamene Pua, Kabu Diabakeluba, Uluzorora Baganda wa Muguleno, Maganda Baba Musa Mabutu Kayotama, Osa Weni Naninga Masina Makikulu, Kongo ya Futuka Kongo, Uluzorora Baganda wa Muguleno, Maganda Baba Musa Mabutu Kayotama, Osa weni na ninga masina makikulu Kongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya mbali na tuwa Afrika ya mbali vina mene tuwa Afrika ya Afrika ya mbali na tuwa Afrika ya mbali vina mene tuwa Efi ya mbaya mita peti mana kukongo Kipanda kya Kongo ye kibuka kya Timanti Efi ya mbaya mita peti mana kukongo Kongo ya bakongo ya futuka Kongo Efi ya mbaya mita peti mana kukongo Kipanda kya Kongo ye kibuka kya Timanti Efi ya mbaya mita peti mana kukongo Kongo ya bakongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya mbali na tuwa Afrika ya mbali vina mene tuwa Afrika ya Afrika ya mbali na tuwa Afrika ya mbali vina mene tuwa Zakuzakuna tatuza zozina katulwa Uluzololwa batata mapungu tulendo Sikumi azoneza kwanza sinatungwa Yevuka na mukivuka kya Timanti Zakuzakuna tatuza zozina katulwa Uluzololwa batata mapungu tulendo Sikumi azoneza kwanza sinatungwa Yevuka na mukivuka kya Timanti Afrika ya Afrika ya mbali na tuwa Afrika ya mbali vina mene tuwa
Afrika ya Afrika ya pali na tungo, Afrika ya pali filamene tungo. Siku minazoleza kwanza zinatungwa, Kongo kuibaka ngubengela kuvanguza mi, Oyo makatanga kifuku bangi chwapa, Kasaimu kivuka kyantimanti. Siku minazoleza kwanza zinatungwa, Kongo kuibaka ngubengela kuvanguza mi, Oyo makatanga kifuku bangi chwapa, Kasaimu kivuka kyantimanti. Afrika ya Afrika ya pali na tungo, Afrika ya pali filamene tungo, Afrika ya Afrika ya pali na tungo, Afrika ya pali filamene tungo.